Nayembaka na banda mwana mokie et pasteur wana initié nga, j'ai fait 10 ans na vie lesbienne. Oh. Makambo eza eh. Papa tonga nayebi te soki ozoyoka ndenge. Oh maman ba eza réalité ya vie na nga na copie yango pa mutu te. Naza lesbienne, soit disant daddy. Je m'en fous de ça. Nayaki na mobali na nga na kati mobali na nga mama mikini ya pasi mama mobali na nga moko mobali na nga moko mama natali kozala na mobali banda esimba te toyoka liloba moko peut-être akochange parce qu'on ne sait jamais totala te kotala lobi mobali na nga alinga na bacatégorie na nga batatouage me na moto akoyenge te na mobali na nga na kati église tosolaka bien biso mpe kendaka bien so priere ebimi abengaka mpe nga mama nanga akufana na mama te mobali abi abala nga nga biteki omona dadi na nga ye nakoma mama na nga nakoma papa na nga mpo nga koli na permanence mobali aki omona dadi fike dadi abima na nga deja nga nasanga bia likambo ya dadi alialia na ye deja nga asuki wana te comme nabimaka deja na bafi mpo nga nde yaya kuna moya apesa nga mpasi ya libala ya te adiabolise mobali na nga mobali kipa nga su te mobali abenga nga su te ekoma so priere ebima meme na meme piu nakoma oluka ya koluka namona su mobali te na projet mobali na mabokilo alobi nanga esimba su te toeveye comme d'habitude nakoka pour professeur bimi mpo kuna prophétie nde okokonaka bebe ya to ebeta mango eloko na message obimisi mpe bato bandimi 100 mpe bimi 1 million mpe nongo eza vérité babeti likolo oyo nzambe alobi libana eza ngai te eza esere moko na kati eglise sere elise soki babengaki elizabeth soki liza nayebi te moto abeti nga prophetie pere nga motu na nga mwasi na nga naliaka ye nabimaka na ye bolimbisa nga mpona terme bor na nga naliaka ye nabimaka na ye nabandi mpe lelo te mpo nakota eglise na 2015 nabandi ezibe na 2015 2026 25 10 ans nabima na bamama mibimba alimbisanga mazer neti yo boso pere apengo na olia na ngai mpo ya cope na nga wana biso eza clair sera nabeti nga eloko ya molili oyo libana babe eza ya ngai te nayebi te mobali na nga moko na ye na ye na kati eglise mpo kaka pere aliaka na ye ngai donc nga na nga bora dadi aliaka nyonso kaka mposa nga so abenga ata na liyo ata wapi dadi obima ne kaka ngai me batika nga te mobali na nga kasi batika nga mobali na nga yamona ye pasi mobali na nga na souffrir na ye babenga message aza mobali na nga te onga na ye bobenga sera sope gabriel soki abigo akitia message ayono a nasala biza bape sope libaba bon intérêt na nga eza te mposa nga kaka na explike ye mobali kote azokende mpenza message lokuta nga nase wana toyebani bonga nga akopianga message wana te nga nde toyebaka mwasi na nga naliaka ye Sœur baby zela na. Zela, zela, s'il te plaît, pardon. Obeti eloko moko boye awa, yo liaka ba mère. Mais kita gère business. Ata beso peda ya penga na odia na ngai, c'est pas penga. Tenga so na kopa na te. Wana église te wana sikoyo aluka nde mbongo bakisi na ye mata noko bana clair église te ade temple mambo mabele bapede baza balele baza donc tobima bongo tosala mambo basi basi ye kuna bato boya na église mambo ezomata ya bongo ok na comprendre sikoyo na comprendre nde sikoyo esalamaka bongo na église na bino mais tour oyo ndenge oyo osalaka nde okataka bamare ya bato okataka basheri ya bato tour oyo sikoyo ekomeli yo bongo ti ekomeli nga te eh, babotoli ojo babotoli nga te bakosi nga nde message mpo bazwa ye babotoli nga te ende message oyo na bebo nati moto apenga message akopianga eloko wana te wana motu na nga toyebani nga me tovandaka be tokomi me professeur lokuta me tumba fwako boye abimisa 1 million toyebani toyebani akobetanga eloko wana te wana motu na nga mwasi na nga So pona zuwa na ye na ndimi te adadi moto asala eloko abongo bango nga ke na canal na ye toyebi nde elekaka kuna wana eglise te wana eglise te ya temple ya place dadi asala mamamu na ye bamoto na ye babiloko na ye ya centre bato ya kisi ya eglise te soko nga nalembi nanga vi yango nabi na bana mpo na mwasi soko yango nokeka ndako ya libala natika nanga kope yango le 10 eza ebele natika nanga kope ezibele nakenda mobali nanga bana yango mama mabe nini nasali so mobali na oloba nini ana eloko oloba te biso kaka libala ya te en plus aoki obala fille wana bapie samedi samedi aoki obala mwasi Ah. Ya baby d'accord. Nani papa Thomas. Oyo eza ya cop na yo. Cop ya basali. Baye na problème ya basali. Les églises d'aujourd'hui toujours au cœur du scandale. Maman Wechi. Matthieu 24 Tony. Oh, ba Christ na gauche. Avant nakoma na Matthieu 24, il y a un adage qui dit celui qui complote contre l'univers se prépare pour la trahison. Liloba ya Nzambe déjà ici expliquer ya makambo nyonso. Abi au moment oyo bokoma bokomona Abomination ekomi ntina lieu très saint, elakisi ke La mwana fin. moto L'affaire abelemi proche. déjà. Noki olobi oyo eza cope na bino ya basali te, je crois soki Te, nalobi cope na bino basali na terme nini? C'est que comprendre nga te. Te, oh, C'est-à-dire esengi yo ndo intervenir please, parce que ah. bandeko no nde bazwi problème. Na langage wana nde na comprendre yango na sens wana, peut-être ndenge Ah, te, na ah, dévance. te, te. Soki olandi ndeko na biso ya mwasi, naloki ngai nazomoneka mwasi ndenge alobi ye aliaka ndenge alobi. Soki dadi apesi ye ngi ya ozwanga. Nga ko badio nazwaka te, oka baboni. Loin de toi molimo wana, ebima, tozoloba makambo kote. Très bien. Ça se voit clairement que bandeko basanganaki. Eza ni appel ya Nzambe, eza ni présence ya Nzambe, c'était juste ligablo moko comme bavandi. Kaka. Oui. Ayebi mwa 3 4 versets. Babimisaka aussi de tout ce qui est église. Mama Wechi, tout ce qu'on sème, tokomoissonne yango, ndenge Bible elobi. Je comprends bisika souci ya ndeko na biso ezali. Je crois lisese oyo nabandaki nango ezalaki mpo na ye, mpo na koloba nini? Quand moto azotambola mpo na kobundisa oyo ezali bapromesse ya Nzambe, eka azotambola hors principe oyo Nzambe atrace na mokili, il faut s'attendre que à chaque fois so asali deux trois pas, il faut akutana na likama. La Bible interdit barelation ya bato oyo bazali sexe oyo ezali moko. Mais ntango ndeko na biso, nayaki kutu eloko esalaki nga mpasi makasi na motema na ntango atangi ane oyo abandi yango. 10 ans. Esali nga mpasi na motema. Nazomituna na bi pourquoi diable akokanga bato ebele na kati ya boloko minyololo na niveau oyo. Siko po amimonaki aza humain, mpasi kaka ya moke ya kozonga na kati ya réalité ya univers ndenge ezali, yango elelisi ndeko na biso. À comprendre que kobala nde eza réalité, eza eza vérité. Donc c'est eza loi oyo eza Eh. universelle. Universel, donc c'est-à-dire c'est la vérité, tu dois oyo te marier. Nzambe a instruire, Quitter. alobi l'homme quittera et s'attachera à sa femme, bango mibale bakomaka moto moko. Sikoyo lokola ye akitaki nanu te, azalaki mpe na moto akos'attache na ye te. Un jour ntango balocaliser ce qui était Adam na ye, yango moni Adam na ye alelisi ye kolela. Très bien. Ndeko na biso, olobi kombo nani? Baby, sœur Baby. Ndeko Baby, tu sais, la Bible dit malheur na moto akose confier na moto. Na moto. Parce que moto azali na moto apesi ye pema, ezali Nzambe. Nzambe akoki kodécider lelo, alobi mpo na yo histoire ya vie na yo toreya yango à partir ya lelo. Sikoyo yo moto bandaki kose confier epai ya moto wana, yebaki ntango ye akei, akei na nyonso oyo apesaki yo. C'est ça. Donc c'est que otikali vide na maboko. Ce qui est sûr, nayoki ke bacontourne to baescroke yo oyo ezalaki bolingo na yo. C'est bien, zonga na voie normale ko ndeko na biso. Kasi mobali oyo bayibi yango, nayebi yango. Donc so bayibaki yo mobali te, olingaki ocontinue. Papa, idée ezalaki beya na tika soki eza babiloko mo dadi songo mpo bima leloko wana facile te, papa, disa. Nayebi facilité ekoki kozala si tu te décides. Yango na décidaki nalinga mobali na nga mpo na mwasi. Ata ndenge olingaki, bolinga ba avance te, parce que tu es lié quelque part. Les problèmes ezali, il n'y a jamais eu d'attachement sans détachement. Il faut que se détacher pour s'attacher. Tu es lié côté mosusu, obi malembe malembe. Monde spirituel basalaka malembe malembe te. Monde spirituel, c'est un monde oyo moto faut ozwa décision ya mbala moko sans hésiter. Très bien. Parce que ntango ozo hésiter ke mosusu lobi ekolemba na changer formule, cassure ekoti mbala moko, perturbation ya univers. D'accord.